Hello, bonjour, bonsoir. Ça dépend à place Zoamelibino, Kumbulanga, Abi, Cuisine. Na linga ki nazaki un peu na idée mon kuna kana partager na ba maman yon sur la monde. Tosa vraiment pas kéoch. La cuisine na biso to lamba nyonso. To lamba repas africain, to lamba mindele nyonso. Alors lelo na Memelibino nazana mbisi ya mai na nina sa mbisi ya mai wana na olakisa bino nde nini na kosala ngo epi mbisi ya mai wana eza na olamba ngo liboke ya nzungu na liboke ya nzungu nanga nazana muskati nazana mutarde e mutarde o eza eutaka France me na Angleterre awa Lidl per potisi yango eza yango moins cher. Nazana citron nanga ya mai et puis nazana poireau, nazana céleri, nazana feuille, nazana litungulu, nazana ail, nazana pilipili. Bon, nako mixe yango. Na olakisa bino pe ndeni na omixe yango mpona lelo. Et puis, liboke na biso nzungu ya mbisi wana tokosala liboke ya nzungu. Toliamo na lituma. Lituma na olakisa bino ndeni na otuta lituma oyo. Et puis, baoyo baza na liboka te, baza bako otuta mo même na Molinex. Merci. Un système na liboka na nga oyo na somba ngo na tike mat eza ka liboka bato pe bafanda na matadi bayebi okotutela ngo tomate okotutela ngo pima eloko nyonso olingi nazwi nyonso natie naokat nazokya sikoyo natie ka ali na nga ndenge na ne quantité ya mbisi na nga ezali so pe mbisi eza ebele okobakisa pe be basaisonnement na yo donc natie saisonnement oyo par rapport ya ndenge quantité ya mbisi na ngai ezali donc ana ndako na nga tolingaka pima il y a quand même piment c'est un problème t it's getting serious on this track man la tige du pil bon ko na kasango na juice koyo mbisi na ngai ya ngoyo mbisi na ngai ya ngoyo na tie citron na ngai na tie citron na nga mai efandi nga mai na kati awa nasi nasokolaki deja na tie citron na nga mai wana efanda mokie natuti biloko na ngana na tie mungu ya ndama biloko ya liboke esengaka mpe mwa emonana kwa emonana eza te kiomisango nyonso esili te natiaki citron na nga mai efandi na mbisi na ngai sikoyo nazosokola ngo de fois naosokola ngo lisusu It's getting
serious on this track, fam. Na 4.
aujourd'hui, opération. La Lina Sasko, le Puma. La Lina Sasko, le Puma, la Nara Moto. Le Puma, la Ngaï. La Moto. Makemba. Si on a commencé à la Makemba, Nara. Nausukula makemba opo na kotokisa nguna poso. Awa na foto tozala ate na babiloko elongola ekesala ki makembe kota mai te. Na kati makemba matie nguna nzungu. Makemba na ngai na kati boye na tengo na mai na nzungu donc na utaka mai na ngamukie na utia mai bele ke atiki ko utia mai bele moni mai zana se na ti mai ebele tipo soko ti mai ebele elembisa makemba moyo ya mosubien kuzalate yango na te mai mukie kuna utia makemba na moto. Qui m'a moto déjà les autres au Katuna à Tanda fait les beaux qui n'ont pas fait Nzungu les autres donc c'est cool les beaux qui n'ont pas fait Nzungu. Et ça lui au moins 15 à 20 minutes. C'est quoi là? Waouh! Ah, Meka maman. Meka, tiens commentaire. Je vais vous appeler. Ceux qui peuvent bon guité, ou tiens un commentaire. Ceux qui peuvent bon guité, fais ça commentaire. Tout est bas. Il y a des gens qui ont un petit peu de temps pour que je puisse me faire et que tout va bien. Et ça est belli déjà. Comment quand on monte la biso, on est bloqué. C'est comme un kemba. Et si on a quelques minutes, tout le lango. Ça se connaît ma pochette pour atteindre la sauce na kati et belle. On atteint la kati, oui, ma kemba la biso et belle. Et belle. Thank you.
maman, meka liboke a nzungu. Liboke a nzungu meka. Papa au sepela, bana pe ba au sepela. Pona na lia kana bana nga na mobali nga to lia ensemble. Papa pe au sepela. Ezinga tante, parce que ce bien madame sala battant les autres visibles. Oyo ezo tante. Na télévision juste 20 minutes. Son na tina ko tita li tuma nanga, les en a 30 minutes. Non so, ils arrêtent. Ah si ko to toxi déjà marqué ma biso et beli, si ko na komo le ngolango ba posto. Ko esi la moto. Ah le ngolango posto nango. Ici la montre. It's getting serious on this track, man. Tuma na makimba na biswa ni tuma yango yo. Siko na lina tuta. Normalement son Afrique, tozé la makimba si la Mali. Les makimba awa na ya biso na Afrique na ningi mon côté. Yango
na servir uma angona. Moni, você te viu aqui? E coisa lá. Suka. Kuna samaki litu na biso ebeli.